et l'homme réseau déranger une femme na vino qui bon moto boy et l'homme réseau déranger au kepe quand même na tombe ba parents no au senga oui ba te ko ba twazula ngo ba solution do rene ka chakati ayeb sanga ya ke serpent na tindo no mokili po anini ke oyeba ko sunga pe ya ko pesa bato nyonso to bazala posa ya biloko oyoyo yo zana yango pesa bango yango bon ngaso na lobike na ko pesa o mwana seke na ko kosa OK na pesa mwana te mwana muda pesa mwana za kaye moko l'éternel Dieu OK subona kata mboka na papa shaba ye wana ko fiti abeli Jérémy ezali kombo oyo ba parents ba pesingai onga na botameli kombo oyo ezaki ya mystère to ya kati ya monde OK reine e kachaka pesangai ezali serpent de nyoka OK fula ngana fula on promet ça on papete ba image eza belé na téléphone ya bateau déjà bazu ba porte-monnaie ba o déjà bazu déjà ba dossier la bango nyonso tout oyo ba yela ke pai na nga ba ezala biso ba obandoki mudiam na mono munianga ngina ndoki ngena wetilana vongi tiluta muntu wala ya télévision ngeti songi la kindoki kiame senga parce que yebisa ke ka ba artiste comédien so ba salike bateto bana olela bango kaka c'est 100% ya pasteur to kokoza ata na moi 1% ba pasteur oyo ba osala nzambe na busulu voilà j'espère que vous êtes bon wa Bonjour tout le monde, bonjour chers internautes qui nous suivez sur Team Papi Abeli Télévision. C'est bien moi et votre Kevin Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un vrai plaisir pour moi de vous avoir tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à Jérémy des Stars Congolais, merci à Réseau Sans Fil, merci à Batoutou, parce que de loin de près. On est vraiment des cœurs avec vous. Et déjà, photo le baraba merveille, la Batoutou. Oyo bazo continuer à soutenir Moussana, surtout Bandego bazo bunda pour l'amélioration à Moussana Oyonde, tous en avons vraiment des cœurs, tous aux Solana Bango et pourquoi pas, Kotombe la Pinza, Bambotama, et plutôt Bané à Kitoko, merveille année plutôt aux Banda et Nabi avec Ozara. Donc je crois bien, comme vous le constatez, je suis passé aujourd'hui, je suis avec un monsieur, un invité, donc il y a un invité dans un Maître Serpent, Maître Jérémy. Comme vous avez maître Azana Bissou déjà dans le plateau. Ça peut aller tout sur la maître. Bonjour maître, bonne santé. Oui, en tout cas, merci en tout cas mon frère Kevin. Santé ça tellement bien en Angola dans nos coco, na ebinde tebino. Vraiment santé ndenge. Bissou fait qui m'a appelé en Angola, mais je crois c'est pour une première fois que la chaîne Bissou. Oui. Bandeko bazo monayo et ngana lobi maître Jérémy, maître Serpent, mais au moins bandeko ba comprendre pena signification ya serpent et Jérémy. Té o me kapena ko expliquer bandeko ozanani osala nini. Et puis Moussa na Openezani. Ah ok, ngai kombo maître serpent et nauti na Congo central vers Manianga. Na Kundi, donc Kundi ezali frontière entre Congo Brazzaville na Congo Kinshasa. Donc nga na zawana Jérémy ezali kombo oyo ba parents ba pesingai. Onga na botameli. Kombo oyo ezaki ya mystère to ya kati ya monde. OK reine et kachaka pesangai ezali serpent de nyoka. Donc kombo na ngai nde yangwana. Malgré que c'est la toute première fois, mais nous déjà que accueil à quatre chaînes, c'est que ça a déjà mal en macasse. Vraiment. Maître Yosa, bon, tu vas mettre serpent, comme on les a compris un mystère. Oui. Aux anani, au salaire nini et spécialité na Openezani, na katia mystère de Omo Solo. Ah ok, donc maître serpent, aza nyoka, au Bunos Tuboyebi, nganaza maître ya spiritualité. Donc naza na deux sortes de magie, ou nganaza elaka. Nana magie noire, nana magie blanc. Donc naza liboso ya écran na biso pour na ko laxabatuke de quoi que moi je suis capable peut-être ya kosala o nyosto akomona ke azana ba problème ou ezolanda vie na ye to soit o yazali na posa ya bonheur donc nazali wana ko contacter ngai beaucoup plus côté spiritualité que physique. Oui donc nazawana vraiment je crois yo mo lobi manyanga je vois récemment j'ai reçu aussi dans le bakara maître PKK. Maître on a pas le bac habillé pas zaka mtamanyanga et apparemment les batuna izo ya mingi zaka bato ba Congo central pourquoi bien ce bobu makana kwa moko. Bon biso do ba Congo à l'époque ba parents na biso ba nego saela ka mingi culture na biso do bokoko na biso. Parce que bokoko na biso do boma yango tozala nango les sources ba mindele ba ya bazwa biso ba biloko na biso mususu ba kenda na yango na ba mboka na bango. OK na ba misère na bango ekuta ba biloko na biso ba evre dans la biso za kati. Donc to perdant des biloko oyo bandaye ko zalaka ke ya koyeba ko simba clan.
Donc pour ani na lobi ndenge na to perda yango parce que ngai papa za chef coutumier na niveau ya kundi biso na libota la biso héritage onga na benga ka yango ezali ke ya ba spiritualité kaka dans monde na biso. Donc papa comme za chef coutumier papa oya bota ye yepe azala chef coutumier ava kufa ezala déjà ke ava yo kufa votika eloko oyo zana yango na mwana na yo donc descendance bon OK za ndengwana yango na peke papa na bango akufi atikeli papa pe ya biso ko na kufi te mais amipeselanga déjà yango ya avant de la banda yango déjà presque kala presque banda bu mwana na commence ko évoluer na yango de ba âge moko bo ezala ke ba 15 ans ba 16 ans ba 14 ans wala jojo évoluer nango mais to comme ba âge ba 19 à 20 ans au renforçant les sous yo moko comprends papa la question ka des noirs mais yo keti na ba blanc au côté au multiplier ba mystère na yo makambo so belé na katanto to ba. Il y a quelle différence entre magie blanc et magie noire? Bon magie noire ezali biso to ça la ba bukoko. OK. Vous comprenez? Mundo za na ba maladie belé tanga mike izo faut traiter yango na ba nzete ya bukoko. Wana okumba na magie noire. Mais na magie noire magie blanc ezali ke ozoya ko luka eloko moko boyeko zali ba porter monnaie ba biloko belé parce que na okumba yango na magie noire ça elo makambo nyosto. Parce que soki ozali exemple ke na sida ya kindoki na longola ka sida ya kindoki Tiberi ya kindoki na longola ka Tiberi ya kindoki ezate ke sida o ezali ke yoke ko zwana yango na bundumba. Poso ke ozona bundumba ngana ko kate parce que wana ezali mokano ya yemoko nzambe. OK. Alors, bateau nous tout au bazali peke na ba pays étranger ba au bazala kata ba Kinshasa donc bamboka ya parci pour les ali serpent aleki liboso la bino boko nyo surtout to boko so nyo tout o yo kozana yango kozana doutité ya contacter serpent pour aye ba ko sili ça va passer na yo nyo surtout o yo zana ngo ezala ke ozala pour ça ya porter monnaie magique ba musicien bayaka ba pasteur bayaka ba artiste comédien pe bayaka ba chroniqueur pe bayaka ba pasteur bayaka pa na ngai ba pasteur bayaka koluka neti bon mutu na mutu azaka na eloko ni oyo ya koluka yo soko lingo ya pa na nga hotela musala na oti yango nde oya koluka ti et peut-être ke nga na oya ba mettre nga saelanga mpona makambo ya musala na ngai mususu oya saelanga mpona makambo ya porter monnaie po nga nazala ba domaine presque nyonso tu nasala oyo na kokoka te na loba averti ke na kokoka ngo te alors boza na duti te bo contacter maître serpent soki peut-être ke boleka déjà na ba maître mususu ba oyo bazali ke okenda se retrouver ti surtout que serpent serpent yé parce que wana pe nyonso tu toza déjà na réunion na yango ni naza awa peut-être avant la zone Congo central parce que temple na ya munene za na mbetenge ti na niveau ya Kongi donc avant la zone Congo central na yebike na kokuta na ya edi nde toza na ina ba programme mo boyi photo sala biso ba na ya edi ndingwe moto na ngenge pona nini ke koyeba ko se saisir bateau nyonso tu bazo bebisa qu'il tire na biso ya mystère. Vraiment. OK, donc ça va na pona ya. Voilà, maître je crois tozano awa bandeko ba je crois moto ba maman boza bo fo la réunion. Bandeko ba tellement décis, bandeko bazo le la mingi que non. Ba maître ba roya ba leki na TV ko lo babia mais comme na musala bo pro mususu. Déjà pa na yo so bandeko ba yende ko ça musala. Il faut appeler ça na mbongo ya musala liboso. Tout fois na ndenge ya consultation, tout fois somba na no biloko. Pa na ba le grandin procéder à consultation. Bon, ngai musala na ngai nyoso tu na moto oyo ayaka. OK. Parce que ezala oza na terrasse na yo oza na restaurant oza na besoin ke ba client ba na koyaka ebele o nga la benga ngo tire client ba bendela o ba client bayaka na staff na oyo sali vous comprenez soki ke yo oza na poto mikanda na yo dérangeaka yo ko ko zo mikanda te soit ba combattant oza na besoin ya mboka na yo mais eloko moko zo empêcher bino nini ke non ndenge na finga ka mboka moyena ko ko zonga na mboka nanga ezati mais so contacter serpent oyeba ko za solution makamno stu oya na opela mboka na parce que ba misusu ba uti déjà ba misusu pe bazo ya déjà wana bato so sele makambo si déjà on a ça déjà makambo belé alors bangone surtout bazo ya parce que ba leka déjà na nzela ya serpent alors yo pe mutu zali ke na posa ko leka pa ya serpent ko za na doute te contacter serpent na nyonso tout oyo za na oposa ezala ke ozala besoin ya porter monnaie opesa porter monnaie ezali ya 1 année 2 ans 3 ans 5 ans contrat nyonso oyo moko linga alors porter monnaie na ngai pe ezala na ekila moko te que non les anengwana porter monnaie na soki bimiseli yo mbongo il faut silisa kaka mbongo le même jour te pa na ngai eza bongo te porte-monnaie nanga eliaka te emelaka pe makila te mais ngai siko porte-monnaie na kopesa eza nini yo sombande porte-monnaie na yo place oyo zali mboka nyonso tu oyo za monnaie nyonso tu oboliaka o biso toliaka kwanza biso toliaka franc CFA biso toliaka dollar biso toliaka livre sterling biso ndenge toza toliaka ba euro et un problème te yo sombelanga ka porte-monnaie o ezali vide na motuna oyo tuna ngai soki ke ngai nazosala musala na banda na osenga mbongo te ngapa nanga Zoano kana charge ya droit matériel.
autre ko salela musala so oza na pays étranger au moni ah maître ce qu'on ngai na pays étranger il faut na tindelo mbongo na ngai ya droit matériel na osala ndenge nini na zara ndenge ni soki ke ozali na ndeko awa na Kinshasa o contacter nga na ndeko na yo otindi mbongo pa na ye tokei tosombi biloko na ye soki olinga ke na sala musala place oyo azali o contact oyebisi ngai ke maître nga na olinga musala nga tie zo salama ndeko na nga participer na kata temps amona ndenge musala zo salama eza problème ité mais so lobi ke nga na lingi na ngai teke bandeko na ngai to bato ba comprendre ke ngai porte-monnaie na zuyango epai na yo de sola koma na mbongo na ngai boye eza mbongo porte-monnaie maître yo saela nga makambo na saela musano appel vidéo ya WhatsApp soko za musika peut-être soko za na mboka o nga na zali to kuta na sali musano nyosto mbala moko esto silani nayo parce que nana ba témoignage pe zali déjà na kata téléphone pourquoi rendre bon na évité bato pe bazali ke ko mona ke olinga te elongene peut-être les kana chaîne mususu atala botala ndenge po nazala ba image za belé na téléphone ya bato déjà bazu ba porte-monnaie ba o déjà bazu déjà ba dossier la bango nyonso tout oyo ba yela ke pai na nga bazala ba niveau étranger banini parce que na uti bandundu na uti papa mo na sa ina États-Unis paralysé yem ta ko rendre visite na famille na ye na bandundu yem ta benga ngai na kende ko na OP sengele ka pesa apesa ki bon ngai siko lifuta na ngai za ndenge ni futi na ngeza la ndenge ke sona sailo musala na yo esili omoni résultat to solution ya makambo na oyo yelaki so boni ah na ko luka porte-monnaie déjà yango de bani ko fonctionner ko banga na ote ko peut-être mbongo na ko zora porte-monnaie na ke pesa mettre te fona luka mususte kaka mbongo oyo bimi na porte-monnaie so lobi que ah mettre ningo sailo nga porte-monnaie nga oyo pesa ngai déjà 3000 to 5000 à chaque fin ya mois to chaque fin semaine to chaque les 15 ah nini fona ça bon mettre na longo ne fisque $1 nazo otikelo yango et ça la ngabi yango ndinga ina vivelaka yo moni ke na ina mutu kana ina makolo te no omoni yo moko do na souffraka penza te de so za pour ça $5 boro yo portefeuille na nga ezali portefeuille du bonheur ezali so la bika kite bakoko bo pesa ngane fils de 5000 ba ko bimisela ngane fils de 5000 francs ote na za besoin 20000 ah ba ko bimisela ngata mo 20000 na nga vous comprenez. Maître Serpent, je crois que j'ai une question, il faut avoir une question de curiosité. Oui. Je crois que quand mettre les gars dans le plateau de Bissau, moi quoi le bas pose pour nous apporter monnaie du bonheur, te porter monnaie magique, ils ont caché au sombaté, ils appellent question que bon les la bomboté, mais ils ont question que non il faut pas singuler là, il faut pas coco na on pas payer sa corde, si pas coco pas payer sa corde, bon on peut te porter monnaie du bonheur, ils ont la possibilité de rejoindre monter. Personne ne dit pas de négociation, pour côté le but que non faut somba, on somba na bon côté. Il y a une solution te kosomba na sens na lobeli somba portefeuille ya yomoko kene na wenze oka ngata na ba alimentation to mona rake ba teka ba porte-monnaie o sombi porte-monnaie yomoko comment ça fait-il que ngana ko pesa o porte-monnaie c'est que muto na ko selo makambo ngote a selo makambo nde a selo makambo nde vraiment faut que yi o sombi oyo ngana za na ngweza ya ngai na ko kiteke na pesa o yango na ko peso yango te mais kende somba yo moko o comprend ba ancêtre o ya lobili ke muto na lobai ke teninga za ninga ba koko no soki ba boyi est-ce que yo ko kende ke muto o kufeli ba parents et lo mo zo déranger na femme na vino ki bo moto boy et lo mo zo déranger o kepe quand même na tombe ba parents no ke o senga o ba te ko ba twazula ngo ba solution o ebite kaka ndoke ko invoquer muto ça na kata tombe ba parents na yo o ke ko lela o leli que papa biso côté to tika la souffrance penda boy passe leki makasi papa na kalebana ozala ke komona ke mutalali alo bayo lo tindi d'autres ancêtre na ke na kwengi ngando komona mbongo moko boiza wana ok papa ok na tombe osengi kosenga oyo kosenga ba ancêtre no ba osani ba yo ke lo mawati ato komona ngo boyite mais na ba signe o bana comprendre ngo o comprendre des années tika bato bazali na kodia na famille na bango parce que toi na deux sortes de kodia muso ezali ke melaka makila muso eliaka banyama mais soki ke ya bino monike ya biso melaka makila ya bato te photo luka mettre serpent abongisela biso yango a diriger biso ndenge nini akoki kosala po ekoma kolia kaka ekoma kolia banyama mo eliaka su bato na famille ezati nazala ngawana o contacter ngai na nyoso tu oyo za na posa ba misupe bazali ke ngani na sabu so da zui kaka ta $1000 en tout cas fona sala makama minene fona fongolesa ta boutique na ngani na sa ero kozwa yango moye idée wana ezala lisusu ezate soko bandi kaka ba ambiance na yo on la sona idée tekena bona raisonner sona $1000 ni fona sala les esprits moko boza na kati na yo o ezo détruire yo na ba moment oyo yo ozala eloko te ozo raisonner malamu mais soko mekika kozwa eloko ozo ko kasuko saela ngo
et l'autre mon côté de mon monika comme ka mutu mo kenda ka babar ko kenda ka na basi mais bon on déjà que déjà ça on a suika ka $1000 na suika $500 en tout cas fona banda ko teka déjà fona banda ça eloko mon robo mais rozu yango ko kisu ko sala eloko wana ezani eza mfutima oyo yo famille na yo ba cheli yo parce que tout ça la batu mususu pe bazali ke azala posa ke nani libala na ye azo présenter mais un quartier batu ba vanda environnement ba sepela kati mais soko meki oluka mettre c'est pas au kato ba lié wana nyoso tout donc muta ko yabo ya yebo moya mona yo ezate parce que nazali pe na batu mususu ke bataki ba okende pays étranger mais comme na aéroport boye de nani passeport na ye et comme elongi mutu mususu OK vous comprenez mais si baluka ba contacter serpent tout là na émission moko boye mettre moko bo serpent ba contacter serpent na sala nyoso tout bato la tilelo bakenda donc azawana et on est surtout à Monica contactant maître moko boye OK maître wana azosi sa dignité ya ba chaîne oyo bango bazo lekela na ba émission OK vous en a doute de contacter serpent ata o mobile na yo akima yo atika yo na bana mais yo zala na besoin ka ya mobile na yo contacter maître serpent nyo sona to yeba ko zela ngo solution ata moi si na yo lobika moi si na ngai to kanga funa zonga na kana moi si na ngai ngani na za afuna zoka chance partout ngani na za afuna zoka ka parfum magique pona nini ke partout na zo tambola basi mbongo bayeba ko mona ngai to mibali o bazala ba mbongo ba mona ngai bayeba ko mona sute batu mususu contacter maître serpent o yeba ko za solution makambo no wana nyoso to wana ozana ngo posa oza posa porter monnaie oza mabota o matrice ne comme malili contacter serpent ou yeba ko solution ya makambo na nyoso tu donc ozala doute mon côté de so contacter déjà mettre mususu o eza chaîne na biso to eko tombola économie ya chaîne na biso pe ko bakisa ba abonné na kata chaîne au serpent le numéro est plus 243 84 68 21 006 plus 243 84 68 21 006 numéro nanga yango wana donc WhatsApp appel normal et quand marate R nyoso tout loba keso ko benga ki nazo yamba yote parfois ko za ki na ba temps nanga na priaka na sambela ka 6h 12h 15h et 18h à part minuit de la continent ba makamu nanga na mususu naza wana pona maître serpent je crois bande ko bala na boke binyoso ouais comment tu différencier maître ya faux na maître ya vrai. Bon, différence na ngwe na musala. OK. Vous comprenez? Na musala so monde déjà que les années na ke nek ba mettre moko boule. Mettre ngo nenga zo kumbela ngana makambo ya musala. Ah, la zone déjà que mettre oyo était na mekana soko luka mettre mususu. Mais ba mettre lukutande savu mati ba komi ebeli. Do bosala keba ba mettre o bazali ke ya lukuta. Bon, biso ba oyo yo tozali ke tozoyeba ko sala makambo oyo yo biso ndenge batindela biso na monde na biso to banango déjà bandaka. Pour miso bazo soka ba makambango a lokota ngaka na nzela boy. Mais na kata monde moya ko kozana kata monde ezati na kata monde ba luka kombo na e azati ngaza na kata temple du pouvoir. Donc monde ngeza ya pouvoir. Do reine kachakati ya yebsa nga ya ke serpent na tindo no mokili po nini ke oyeba ko sunga pe ya ko pesa bato nyoso to bazala posa ya biloko oyo yo zana yango pesa bango yango. Na ça vraiment. Maintenant je crois toujours avancer penza na bokili nyoso. Bandeko bana prom genre mabota ndeko za na prom tam sous bon. Problème moko eza ke songo eza ka jamais rambe qui par ma faille foyer. Dès que mabota est-ce que maramdeti ya mabota on suit pour régler ngo bana ba ya ka bazaka pena bano ya malamu tout za ka ja bano to mo loba brigand ba kuluna ne ba utaka na banzia na bino bon ngaso na lobike na kopesa o mwana seki na kokosa OK na kopesa mwana te mwana mutapesa mwana za ka yemoko l'éternel Dieu OK nzambe ka obiso nyos tuna likolo to kumisaka ezala biso ba obandoki mudiam na mono munianga ngina na ndoki ngena wetilana vongi tiluta muntu wala kia télévision ngeti songi la kindoki kiame dozo laksa pena mystère o ngana zano kindoki nanga yango ndina zoni ngana lakisa OK l'éternel Dieu yem tapesa a mwana ngai boy na kopesa mwana te ngana ko sokoloka matrice na sokolo matrice peut-être na ba kisi nanga ya babukoko na yebike na magie nanga nini il faut na sala poni nike na sokola yo matrice po yeba ko conserver zemi OK zo parce que malili mais matrice mususu ezali ke moi ça longola ba zemi trop OK matrice nezo ko suko conserver te mwana do yeko ko suko simba zemi te matrice ne komi faible
donc ce qui est peut-être on peut s'en mettre au aïe de l'autre côté à détruire le sous matrice na yo. Vous comprenez? Mais au azali que peut-être que matrice ne est salamela nengwana tokoye ba pe ko déverrouiller pe ma matrice ngo wana pour mutaye ba kozwa c'est biso zala mama leki na biso moko abota ka mwana moko abota mwana na presque na ba 80 na 1980 mais si tu es comme ma kiote na ba 2000 ans j'espère abota suteka mwana na moko. OK. Ngapela zana ngate yepela bakishasa na awa babenga nga kaka sololaka juste okutana na saila ekisi na momo a comme presque na 4 ba balandi sai pena mabota ya Hollande yamba 2 ans na 4 ba na momo vraiment maître je crois toi aborder pe sujet moza c'est intéressant ouais le lo bande commune bazo juger ba comédien bato ba musicien baza batabakisi surtout ngamba ba comédien te lo ba plus wana parce que ba on est ba ku famille bazana ba parti ba signer qui ezabo yo za muto ya molimo za muto mona na makambo est-ce que réellement kokufa na bango c'est dit ya ba nzelo ba kotaki to ezana ka avant mo ka ndeso fe mingi pembe na bango bon nazaki pe na lobby na soir ba benga na l'un de vous ou to salane déjà émission aisa ngai ka ke maître nanzimi ka makambo oyo yebisenga parce que yebisaki ka ba artiste comédien so basali ke baté to bana olela bango kaka. OK. Surtout na année oyo déjà uti ko leka 2021 to perdre déjà belé. OK. Toko lingaka teke to bana okendaka ko perdaka rien malgré nzamba lobaki mutu akotikaka mokili akozongaka côté oya uti donc nga naza serpa contactenga oyeba oza solution makambo wana nyoso tu wana ba détail nyoso tu toyeba ko pesa bino yango de disons oyeba ko pesa bino yango na deuxième oyo oluka susko bengisa ngai pourquoi pas nga susila ngeza pena kendinge zandingwana nazana na yo nazana na yo bato bakobenga soki nga na kokosala musala te bakobenga pe yo ka to pesa ki 50 francs na biso na maître serpent mais musala koki kosala biso te yo mto za propos yo mto yambaki na écran yo sana oluko benga ngati vraiment omoni ndako ko yati obi ate ngafuna kende place to sai ba onyo so to ndako bato nyo to bazaba yebi ngai ndaza pesa okimela te ote peut-être na ke sala mutu mabe moko bona liembongo na kokosala musala te rembo contacter serpent na plus 243 84 68 21 006 numéro na nga yangwana donc ezala ke ozawo la cancer ya kindoki o tibera kindoki ote ningo za ndingo na sida ya kindoki ngaza pesa ya porter monnaie na za na pays étranger document na nga ya libala na nga tire client ba bendelo ba client o promotion na musala onde na za musala nge kufa ki folozonga musala ba politicien déjà ba contactera déjà maître serpent ba musicien ba contacter déjà maître serpent ba artiste comédien ba contacter déjà maître serpent voire même ba chroniqueur après ba contacter déjà maître serpent donc serpent yeyo donc ngai ni naza awa temple nga munene zala kata mbetenge awa na kisantu okoti kat donc tikingidinga okembala moko nzela ya zongo o continuer oketi ba mbetenge wa temple nga ya munene zawa na ape na Kinshasa na temple na niveau ya nani ya kundi pe na zaso na temple do yone mto yebisanga ike maintenant c'est peut-être que ça la émission jour kingani ngana temple na yo na mona pe temple na zawa na do boza na duti te bo contacter serpent bo benga o ezali serpent do nyoso to oboza na yango posa na zawa na oyeba ko sa prendre ngo charge makambo na biso parce que maître ça elo mo bande ko bazana besoin oyeba est-ce que tant bazoa rapporter monnaie magique bi bazoa ba biloko bazoa tant so ya signer accord mo na yo bi ko sami musala mo na yo wana risque za la rater tant musuna sima makambo bo sali wana so peut-être à respecter makambo bo so la ina été ko ko maliboma biloko ya bon naibisako déjà ke ngai déjà basima déjà engagement na nganyos para na ngai ba papa na ngai ba koko na ngai ba ancêtre na ngai ba pese na ngai déjà sacrifice bandakala donc ezate ke ngai suna pese porter monnaie que non mbongo na ezana 600 kana jour wana ti zo achana banki tonga somba mituka sala oyo zaina ngoposa sunga baye oyo bazonyo kwama tout comme yo zaki opportunité akuta na serpa sungiyo soki pe muntu paza pe na bezo ke ngape fana kuta suna serpa soko za mutea malamu pesa numéro na ngabenga ngai e ko sala ye bien pe ko sala pe ngai bien ya obaksela ngai batu oyo yo ngai nazo salela misala vous comprenez donc ngana zana ekila moko te ya ko pesa ka mutu OK non ngeza ndengwana soki o respecter te ko bela libomo ko kufa te na zana ekila moko te na répéter ngo plusieurs fois ki na zana ekila moko te na pesa batu ba yaka ko luka makambo pa na ngai vraiment tout le monde de so yitu pe to komi ke olobi ke maître ngasko porter mo na ngai vu que na senga ke 5 ans vu que na senga ke 10 ans na monde te fona renouveler sous soi parce que yoko zela te ke 5 ans eko ka bongo yebisa ngai ke na renouveler non
ko linga pete oye bisanga ki mettre ngana ko ta ndenge zana ngona ngai ni na sawa la ke super mettre te porte-monnaie nga oye va po na ko sala ka makambo po porte-monnaie na wana esani ebunga pana yo ekozonga ne pana yo moko sombaki ebimisi lo pe bambongo mena bendi yo yango donc ce que moni kete ngai délai na nga na 5 ans ezala ki 5 ans na tika déjà 4 ans et demi na ça déjà 4 ans et demi na tika na mwanda mbwana oya mettre ngani na za na linga na renouveler contrat na ngai na ebike to yeba ko renouveler contrat o mettre ngani na za na to linga nini contrat na ngesuke na mbongo na zwi na nga ekoki nango déjà to kati contrat de yo kuna porte ba to za pays étranger aux États-Unis Belgique Hollande wap donc porte-monnaie wana ekobunga ndesko pa na yo ekozonga na temple na nga mais yo tikali na ba bien na union soto comprends na sengo pe ni sacrifice mais yeba kande ko futa droit na ngai ke na sali musala na ngai omoni makambo none sto ne oyela ke simbi de futa nga to na po yango ne mde tangisa nga bana yango ne mde songela nga famille yango mde sala ke na yeba kozala motu lelo okopwa lobaki ngai moko na fanya talibo te lelo pe la fona senga mbongo na temple na côté temple sengi pe moi 2000 moi 3000 dollars mon pe ba pesi o tepe na poche obimi ok pe place ok maître eza ba question momi balé wana ngana tuna naza kuto apona yo lelo oza maître oza moto za basé plus na spiritualité ouais il y a quel avenir pour les pasteurs du Congo surtout que non entre bango na boko comment obomana lelo mama belé est-ce que ba pasteur nyo so bazaka na nzela mala moto esi ba bungi nzela ndeti ngai na le babo pour nos pasteurs c'est 100% ba pasteur to ko za tana moi 1% ba pasteur oyo ba osala nzambe na busulu 1% mais nyonso tout oyo etikali nyonso etikali etikali soki o 40% ba lekaki pa serpent yebaka o wana muso etika ba lekaki pa batu mususu donc par là ça veut dire que non ba ko simba moi le voilà do ezali ki azo popola abambi pochette asimbi na mutu asali boye nyonso to yimo mona ke biso to yambaka ba pasteur ebele poka moya kotanga ba kombo na bango boye ezate pona ko batela yo OK okopa pona ko protéger jamais ko bana ko lobaka ka otenga ni na za awa na leka pa Damas nga jamais na za awa na leka pa papa Guy ngai ko batela ngadi donc nazo protéger ni ya ko protéger mais là je vous assure que ba pasteur ba yaka ba artiste comédien pe ba yaka OK vous comprenez bango ne sto wana na yeba ko yamba bango na temple na ngai okopa mena lingaka teke na tanga ka ba kombo na bango tenenge na zawa ngai mutu kinga na yeki pa na ngai mutu ke eza ba journaliste musu na yesa bango ke bomoni bon deti yo nde bo yo pe na ko kipe ba journaliste musu na yesa bango ke bomoni nzoto kaka oyo ya fali ekobeta bomoni kaka na sta feri ekobeta bomoni kaka ke positionnement ekobeta bomoni mais bat banzima kate mais ere bande ekobeta ba komeka ko benga serpent vous avez raison maître serpent donc il faut ninga za na la temple to tourner ce qu'on la temple bonini ke oyebi sai bango déjà ba réalité est-ce bango ke bomoni 2021 oyo soto sali ke bati to ya ko perdre élément moko susu bona kata mboka na papa Shaba yi wana ko fit abeli na habité yo za na Kinshasa awo yebi makamna sto ya Kinshasa biso za so ba mboka biso nous sommes des villageois OK vous comprenez mon vraiment na boala ki beni ko kuvata ya uto kila mon vrai villageois ngina ki beni à part ki villageois ki ame ndoki dia kangina kuvata kwa mikala mais na yekala te na komisa ki lobi to no benga na uti lelo ngai yuti na sana yuti Shaba yi wana OK mais na yisa ki batu ka ki ane oyo ava esila to ya ko perdre lisusu élément moko oyo sala pe fierté na kata mboka na biso papa Shaba yi wana ke mena basilité so bo meki pe ka ko kanga misu mino pe zaka ya ko kanga ala seki te botika nzamba ko ba ko protéger bino pe ya protéger mboka na biso Congo eloko zo sala bisusu ndengwana nini ke ba coutumier na biso bazo ko kala suko to sala ba makambo te ba chef coutumier na biso bazui esprit na bango ba tie yango na compte ya latine kaka mbongo orke luka osana musala e bongo nde oya kozwa lifuti na onde sima ezate ke osali beloko moko te mbala moko ba futa yo ba ko futoni faut sala na le logo yango zo mona ke comme ba coutumier so ko kasuma makambo te to koma na ba érosion na kata ba mboka na biso
que mutasomba lupango ne quelque part boya lobi na kuta pena ke mabele fungwa maki e ko fungwa mapona nini bozo ko kali susu te ko tosa mibeko o etanga mike ya ba ancêtre ya mabele na l'éternel Dieu o yazali kolo na bisimbi basimbaka mabele parce que mabele so fungwa meza ba bisimbi de doit siliki bisimbi so ba meki ko silika mabele ko sa nini e ko fungwa yango to benga ka erosion donaza wana pona bino bat nyoso tu bazana ba problème libota kozana doutité benga serpent porte-monnaie kozana doutité benga serpent kozala besoin te tir client o te libala na yo o te document na yo ya poto o te ngana na poto mbana nga kweka epilepsie na kosala nini koto pona ni benga serpent ngana na poto koto na zana paralysé o na zala kiste moko bimela ngai boy ko banga na yo te na sala déjà nyonso tout ezala bato bazala ba pays étranger na tinda rappel déjà ba kise kendra na aéroport et kendra pe na ba agence o ezali awa et matina ngo bato bazui so pe ezali pe ke batinda ngo na spiritualité na ko tinda rappel na spiritualité o ke ngo zonga ta quelque part na kwa moko bona katanda kuna yo déjà problème de contacter serpent na plus 243 84 68 21 006 numéro nangai yangwana donc kanga magate WhatsApp appel normal donc nyonso et kanga magate ko kanga manango ezaka ke lobake silencer to vibrer c'est que na osala musala na temple soit na to prier mais soki na silisi na moni ba appel en absence na sala nini na rappelaka OK bona zawana. Voilà, Maître Sapato comme Nasuka. Je ne vais pas vraiment vous rendre spectaculaire, que vous savez, vous ne comprendre que non, il y a des maîtres, vous avez, mais au moins, la volonté, non, c'est plus ça, internet, sur la ligne, soit, non, ça, les gens vont comprendre que non, ça réellement. Ah bon, la comprendre et là les bossonga na ngaloba démonstration za na ngo musala te. OK. Que mutazo sala ba démonstration na TV zo mona zo sala même ero pese musala mo ekoka musala ezate wana eza TV. To kuta no nde boto sala ne musala. OK. O comprendre? Que vous allez na mbasu moya munena zo na PC élève na ngama salsa mbasu. Vous allez na PC moko boyi na zo élève na ngama salsa PC o. OK, o eza paralysé yaka na ngama mo na sala. Vous comprenez? Démonstration dans le logo mais vu que télévision et radio et ça peut vendre la tête et ça peut réchauffer ou ils a portefeuille du bonheur dans le portefeuille le moteur non c'est un bénéfice que va être on peut ça un bénéfice que 50 francs 100 francs ah tout ce bénéfice que ba carburant to chala mutuka oui, temple du pouvoir, oui, ils allaient temple, ils allaient portefeuille du bonheur. Donc, nous avons un papier, pour ça, nous avons 50 francs. Voilà, tu mets un papier. Nous avons un papier mouchoir. Nous avons un papier mouchoir. Nous avons un fisc $1. Oh, ils ont papier mouchoir. Okay. On a 4. Donc, ils ont papier. Et papier mouchoir. Ils ont papier mouchoir. Ils ont papier simple, papier simple. Il y a un moto qui n'a pas de on a nini. Aujourd'hui, la foot. Papier. On fout là. On a la foule. On va mettre dans papier. Pas aussi au gilet. Voilà. J'espère que vous avez un bon. On les a billets à $100. Je crois bien. Tout le monde qui vient à Boké Bignon, les a qui papier mouchoir, plié, code ici na kati ya porte-monnaie et à la fin on m'a beaucoup na simbi $100. Je crois washi rose merenga billet moko ya $100. Na simbi m'a beaucoup papier mouchoir donc il limwe. J'ai insulté.
Donc, peut-être que $4, mais ça a changé à $50, soit tu as changé 30 ou 70. Voilà, donc maintenant comme je crois que l'année a un message nous avons un mot encore une fois parce que Bandeko Bazali tellement déçu. Si on a répété, on a insisté parce que Bandeko va escroquer bango mingi. Parce que bango mingi, tinda misu va dépasser voire même $600,000 à PKK bongo. 600 ou $1,000 plus KIP. Pour ça qui n'a pas de solution. Les gens assurés Bandeko nini et n'a pas de numéro pour les bosso n'a pas assuré dans des yomoko. OK. Les bosso n'a pas assuré dans yomoko que au tika au problème au tika peut-être muta bengayo après ça yo ba détail mo ya mabe peut-être que au te serpent nga zandengo na sele ngai musala na tinda kimbongo nga sele nga musala mbongo nga matériel mais asali nga musala te de yonde mutu ne ba ko benga na liboso. Vous comprenez et bongo ne ba ko ya osonga et pas na ngai moko. Mais siko nini o nga na zo ko assurer batu. O eza télévision, eza radio te. Tozo monana ko sala musala o ngai na ko sala. Na ko sala ga yango peut-être que na appel vidéo soki oza musika oboyi famille na yo bayeba. Mais soki famille na yo ozano pena ke cirque angana lingi ndeko na ngai moko azala wana. Tinda e aya. Place nazo sala musala na yo azala wana. On a confiance. Ya on a lobi ke bato nyoso tu baleka quelque part balia bango bambongo. OK. Que non et balia yo mbongo mutongo azo yo mbongo asala yo musala te ou soit akoka kutu te ko sala yo musala kozana doute moto ya contacter serpent oyeba koza solution ya makamunyo surtout oyo zaina yango posa donyoso porte-monnaie tir client libala promotion na musala kene nazana ba paralysé nazana ba kiste ba mio banini ba sida kindoki ba typhoïde bani do nyoso tout toza pena omoni typhoïde bomaka gravement que sida. Oui, ouais. Typhoïde, ça rappelle que mutu pas na typhoïde. Akufi michoponi petika libanga. Oui, bien go. Ouais. Donc toza wana pona Hollande nyoso tu biso sala na banzete ya babuko koko pesa yo okoyeba ko solution makamno sto oyo zoluka. Donc serpent yeyo, bo contacter serpent na plus 243 84 68 21 006 numéro nanga yangwana plus 243 84 68 21 006 numéro nanga inde yangwana ikanga makate WhatsApp appel normal ndeka na uti koloba boko za la décité donc muta za la décité azate na onyoso tout yé akoya ko luka liboso nanga donc on est là na zawana. Voilà, mais ça pas ton cabane abiso déjà, même que dédicace ezate. Bon, dédicace ezate, dédicace na pesa kana reina nanga ikachaka. Oyo muto ngai na adora ka pe tika déjà nyoso tout na ye que confiance na ye mingi pa ina ngai que c'est pas vas-y. Kende vu que déjà oyaki pe déjà na kati ya monde na ngai atinda ngaka kende do yeka na félicitable à part ye bon na pesa rappel éternel Dieu ye moko nzambe Jésus te menzambe après nzambe to kitasko na prophète so bayindo papa Simo Kimbango merci en tout cas na bayindo nyoso merci na bato nyoso to ba kolanda biso boza na doute te boyeba ko contacter biso na plus 243 84 68 21 006 en tout cas bye. Nazana Bino ensemble. Voilà, merci beaucoup et ça est fini pour aujourd'hui. C'était là, prophète et plutôt maître serpent. Donc on était là avec lui, on était là avec le maître spirituel, on a échangé, tout le monde qui vous expliquer, avec qui vous expliquer Maramotali Bokoko, Maramotali ma métier traditionnel et puis nous sommes aujourd'hui temps et Roland Penza Sabena Bino. Merci à tous ceux qui ont suivi le début à la fin. Merci également à Papi Abeli Makambo, une fois champion à Katia Suède, notre boss, notre patron. Et merci également à Washi qui était derrière la caméra et à Bossanité Rishi Watouma qui est notre réalisateur aussi. Et à Bossana répété, parce que Rien Mwanza, à Katia Paris, Madame Fanny, à Katia Belgique et à Bossanité d'Ajumba, on était invité la papa na maintenant à Katia Belgique. Jojo Mona Imen, bonjour M, le terre avantagé, toujours dans Katia Belgique et Bandego Bazé, Béni Bawacha Bisokwa, Rachel Ngoyi na Katia États-Unis, papa Ben Trésor Ngoyi, papa na Omengo na Katia États-Unis, et tous les ensemble. Nous sommes toujours pour ça, et merci na Bandeko tout, au bas de la ranga de loin de près, tous les ensemble, et comme presque na Souka, je crois. Bon, route tu as moi, et Washi, donc bon, on est rechangé, et donc pour nous prouver que bon, voilà, oui, changer en haut.
donc Bakambis va changer Mbongo et tout et là donc bon pour changer Mbongo yango wana donc Mingero Bakezalité maître Azawana numéro apesaki bandeko tout au bazana ba problème spiritualité nde ba ko contacter ba yeba ndenge nini ba ko kumba mela musala et donc ozwa ngo pe lisusu o comme eza dollar tozongisa yango chez dollar ok eza dollar ezongi wana ok voilà. Donc, si je comprends bien, ça papier mouchoir et ça qui m'a mounioso, ndezongi à travers $70 wana. Voilà. Migro Bakezalité, je crois mettre serpent zawa. Binomo bomoni babufi on mounioso ndenge c'est passé. Et ngaku nazangi na maloba. Oza maloba bonde. Maître serpent, te clôture na mission, je crois bandeko ba benga. Et Naïbi Kenyon soit passé vraiment dès qu'on le vient en émission. Donc merci à vous et ça est fini pour aujourd'hui. Et d'ici là, portez-vous bien. Ciao.